Mama mwilu mama na bana haleluya. Haleluya. Mama mwilu mama na bana haleluya. Haleluya. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu mama na bana. Haleluya. Haleluya. Mama mwilu mama na bana. Haleluya. Haleluya. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu mama na bana. Haleluya. Haleluya. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu mama na bana. Haleluya. Haleluya. Mama mwilu mama na bana. Haleluya. Haleluya. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye. Haleluya. Mama mwilu oye. Mama mwilu oye. Mama mwilu oye. Oye. Soutien de l'église. Mbote na bino bandeko batali obozwami ebele bipai biso bokolanda biso na émission na bino spéciale Maman Mwilu 27 avril 2023 akokisi bongo 64 ans depuis atika biso. Maman wana kufaka le 27 avril 1959 azalaka bongo mwasi épouse ya papa Simon Kimbangu. Balobi azali femme militante, azali femme combattante, ndenge nyonso bokobengela ye kasi azalaki bongo mère spirituelle ya lingomba ya Kimbangu. Sika wana yambeli bino na kati na plateau na biso ya lelo spécial o tozoko honorer Maman Mwilu na ba qualité na nyonso. Ke sika wana zo présenter bino ba invité na biso na kanisa boyoki bango na lolaka tango ba ko sepela bongo mokolo ya kitoko oyo maman asilaki ko wa kasi atiki bongo misala ya kitoko ebele. Nako bana na ndoi na ye bozali ebele na mokili mobimba. Maman Mwilu Marie-France mbote na yo. Mbote mama. Ozali makasi kitoko. Nazali makasi. Ok. Na moni lisusu Maman Beso Jeannette mbote maman. Merci mingi maman mbote mingi. Ok. Na moni lisusu pe Maman Patricia Kitole mbote na yo. Mbote maman. Ok. Sika wa toko solo na bango makambo etali Maman Mwilu. Nakanisa batu mingi tope bilenge oyo bayesika parce que ba génération na ba génération lisolo ya Maman Mwilu pe ya Simon Kimbangu ekobeta maka toujours. Maman Mwilu azali nani? Azali épouse ya papa Simon Kimbangu oyo asilaki bongo ko zwa bongo don topé grâce ya kosaela nzambe na époque wana ya colonie belge kasi mwasi na ye atika kiyete likambo kamwisanga mingi ezali 30 ans oyo asalaki na boloko kasi mwasi na ye atikala kibongo yenge bene na bana na ye pona kosala bongo oyo ezali contrôle pe lelo oyo tomoni lingomba epanzani mokili mobimba talatina tokomemia mama oyo pamba te asali lokumu ya mboka Congo. Alors na bandi bongo na ndoi na ye Maman Mwilu sika wa kombo ya Maman Mwilu kombo nezaki Maman Mwilu kia wanga nzitani kombo wana elakisaka nini parce que na yebi que na époque ba kombo nyonso ezalaki na ba signification nango. Merci mingi na mutuna. Bon pona kombo signification ya kombo ya Maman Mwilu tozaka l'association ya ba ndoi ya les 5 noms oyo ezali ya ba tata na biso to benga la famille sainte. Nous allons kombo ya papa Kimbangu, Maman Mwilu,
papa Kisolokele, papa Dialunga na papa Diangenda. OK. Nde mokolo mususu nde na association na biso tokutana na papa Mbenza moko ya ba petit fils ya papa Simon Kimbangu na mama Mwilu. Totuna ki kombo wana ya mama Mwilu la kisinini. Nde ayebisi biso habité mama Mwilu ayebi penza signification nango te, apesaki biso signification nango te. Mais ayebisaki biso kaka ke mama Mwilu ezali lumière. OK. Ezali lumière. Nde ayebisaki biso. Wana monoko ni. Bon, ayebisaki biso yango na monoko ya batu ya este. Na este monoko kombo na mama Mwilu elakisi lumière. Bana este yango nde biso tokangi eza na ba dialecte moko boye na este kombo wana elakisi lumière. OK. Yango nde tokangaki. Nde signification ya mama Mwilu ya kombo ya Mwilu nde yango wana. Mama Mwilu azalaki porteuse ya religion kimbanguiste. Mama ozali boso nanga maman Jeannette. Betela biso lisolo wana parce que na ebité na époque wana yo zalaka. Soki alaka te, je pense que ba betela bino lisolo. Merci mingi mama ba betela biso lisolo ya mama Mwilu ndenge abika na papa Simon Kimbangu. Tango papa Simon Kimbangu akena boloko mama Mwilu atikalaki na bana na emisatu. Mama Mwilu asufraki mingi sima papa Simon Kimbangu. Tango mama Mwilu afandi kolia na ezalaki na pasi, kolata na ezalaki na pasi, kolala na ezalaki na pasi. Tango afandi na bana na emisatu, mutu asalisa ye te. Mutu aya na eloko te apesa mama Mwilu. Ni kwanga pondo eloko moko te kopesa ye te. Mama Mwilu azaki kobika na pasi makasi. Kasi akangaki ka mutema. Atrishaki te na kati ya souffrance na ye wana. Wana toko beta penda c'était makasi mingi. En tout cas, toko zali guerre makasi. Babanda koyaka. Oh, mama, babandaki koya. Sololati. Babandaki nono betelo lisolo. Beta lisolo mama. Babandaki koya bayaki koyebisa ye mama ndenge otikali mobali no akozonga lisusu te na lingina sungo na bana oyo na bokola bana oyo. Mama zaki koyebisa ye kaka mwana tika biloko wana papa na yo azali. Ata soki commerçant kinde yo teka na ye biloko. Ayei kwa ya commerça soki ake otambula ti place ya kolala ezati akoya kolala kaka pa mama Mwilu soki aye kolala wana na butu sikoyo alandi mama Mwilu mama naza na posa na yo na sunga no na bana mama koloba mwana nanga kende kolala makanisi ana longola yango. En tout cas mama Mwilu atrishaki te, mama Mwilu abatelaki dignité na ya bo mama tina suka lokola yaki kotika biso na le 27 avril. Atrishaki te azwaki mutu mususu te neti biso lelo tozo sala soki papa ke mission de service yo tikali ata musala kaka wa ke na 7h ba 15h nano yo te yo sikoyo oleka no makwe oyebisi bana o na ke quelque part na zo ya nzoka okeno pembeni kuna ko ke ko tricher na yo ko kende ko zwa $10 $20 na yo kasi mama Mwilu mukolo moko te atrishaki biso ba jeune fille en tout cas to zala makasi koyeba ko batela mibali na biso atake musala atake mission de service batela bana to liboto yo tika na bango ko sala makambo ya buzoba te ko pesa ekopesa yo lokumu malamu te na place yo fandi. Balobi tangisa mwasi to pe éduquer mwasi ezali ko tombola kita ya ba nation ebele. Maman Patricia na ye epai na yo pona nini mama Mwilu atrishaki te nde mutuna ya baimbo kabako tuna mama wana abatelaki mafuto ezalaki na kata mobali na ye. Ndenge nini okomona makambo ekosalema lelo comparable okokompara ngona oyo n'époque ya mama Mwilu. Merci pour na mutuna. Maman Mwilu atrishaki te po ayebaki. Amonaki tango mobali na ye papa Simon Kimbangu. Tango nkolo Yesu azobenga ye na butu pona kopesa émission wana liboso abangaki. Tango amoni finalement que eza mission yo il faut mobali ya sala yango. Donc elle a été un soutien. Yango wana kutolobaka maman Kimbangu ce soutien de l'église. A sala ki rôle na yo ya bo maman ko soutenir mobali. Po biso ba maman toza na mission wana ko soutenir mobali soka zo sala likambo moko bo il faut ozala sima na ye pour que eloko wana parce que yambo il faut comprendre vision zala kini. Tokolo ba ke mobali na ye Simon Kimbangu azaki maele mingi asola ki na mwasi na ye makamunyo so nzamba ebisaka ye. Yango accompagner ki ye. Yango solo la parce que ba imbo kabako comprendre
mission ya maman Mwilu ezalaki nini na komba na ye koba na yo oui asoutenaki mobali na ye po amonaki ta mobali na ye ebisi po chaque fois azosutuka me ozosolola na nani nga nazomona motu te nde papa Simon Kimbangu ayebisi alobi nkolo Yesu azopesa nga mission na sala me nga nazoyebisa ye na kokoka te tango sikoyo ameki akimi nani mungongo wana aye na Kinshasa abandi kosala na HCB soki paye ebimi tango ya kokende se présenter kuna po azwango akuti signature na ye pendant que azwaki yango te amonaka yango te akimi bafaçon nyonso esimbi te finalement il a été obligé à kondima tango andimi azongi ayebisi mwasi alobi non namoni choix eza te il faut na sala nde nkolo Yesu atindinga alors mwasi amonaki que eza mission moko eza salvatrice donc il faut mobali asala donc son rôle à elle étant la femme à papa Simon Kimbangu ezaki ko soutenir. Le 27 avril me rappelle une date, ça me rappelle également une femme de courage, une Congolaise, une femme qui est née dans une certaine époque où on ne parlait pas encore des droits de la femme, on ne parlait pas des droits humains, même pas des droits des enfants, mais une femme qui s'est distinguée par son courage, par son abnégation, sa détermination à pérenniser des valeurs, inculquée par son mari. Je parle de maman Mwilu, cette femme qui était épouse de Simon Kimbangu. Lorsqu'on a arrêté son mari, c'est elle qui a continué avec le mouvement. Dans des conditions difficiles, lorsque le colon traquait les fidèles, elle s'est cachée dans des maisons pour essayer de pérenniser ses acquis. Ce n'était pas facile, mais grâce à son courage et son abnégation, elle a tenu bon. Pendant 30 ans, elle n'a pas arrêté. Elle n'a pas arrêté de former. Elle n'a pas arrêté d'enseigner et c'est cette date qui lui a été dédiée. Et c'est pratiquement mon combat actuellement. Beaucoup de gens qualifient maman Mwilu comme une femme d'église, c'est bien. Mais il faut savoir qu'elle est au-delà de ça. C'est une femme qui s'est battue d'abord pour les droits civiques en général. Elle n'est pas différente de Martin Luther King qui s'est battu pour les droits des Noirs. Cette femme, le simple fait de dire que et de penser que nous avions le droit de nous réunir, de croire, passez-moi l'expression, en nos croyances, de prier comme l'on veut, de ne pas céder à la pression du colon. Pour ça, déjà, c'est une femme qui s'est battue pour les droits civiques. Maintenant, pour les droits des femmes, regardez l'époque. C'est l'époque où la femme était à la cuisine. C'est l'époque où on était mariés, où on devrait parler à basse voix, où on ne pouvait pas se mettre devant les hommes et parler. Mais cette femme, elle a brisé ces stéréotypes. Elle s'est mise devant et elle a dit allons-y. Elle a encadré, elle a enseigné. Peut-être même qu'elle savait, peut-être même elle n'était pas allée à l'école, peut-être. Mais elle a enseigné. Comment a-t-elle fait? Par sa sagesse, par son intelligence que Dieu lui a donnée. Et moi, je pense qu'au-delà d'être une femme d'église, c'est aussi une femme de courage et une femme de détermination. J'ai été honorée et décorée par la ville de Bruxelles en l'honneur de maman Mwilu, parce que ce n'est un secret pour personne, que ce sont les Belges qui étaient derrière l'arrestation de Simon Kimbangu et également derrière les pressions qu'ont reçues les adeptes de Simon Kimbangu. Et cette femme a été humiliée, elle a été battue. Et la nation belge aujourd'hui reconnaît le tort infligé à Simon Kimbangu et également à maman Mwilu. Alors ils ont émis cette volonté de reconnaissance en organisant cette activité où ils ont primé certaines femmes congolaises, dont moi. Donc j'ai reçu le prix Maman Mwilu pour mon travail, pour les droits des femmes. Mais également, il y a toute une avenue en Belgique qui a été débaptisée à l'honneur de Maman Mwilu. Donc c'est la première africaine qui a toute une avenue en son nom en Belgique. Et c'est un acte louable. Et mon travail, lorsqu'on m'a donné cette reconnaissance, on m'a dit que je devrais avoir deux niveaux de travail. Le premier, c'est d'abord militer pour la reconnaissance de son travail. Pas seulement la femme de son époux, mais comme femme de courage. Donc c'est pour ça que je me bats. À l'Assemblée nationale, je me bats. Vous avez vu aujourd'hui devant le chancelier, j'ai encore martelé le fait qu'on doit reconnaître cette femme par ses œuvres, par ce qu'elle a fait, non pas seulement comme femme de Simon Kimbangu. Et deuxième chose, évidemment, c'est par le travail que nous faisons dans les milieux de femmes,
que ça ne s'arrête pas au niveau de la République démocratique du Congo, que nous puissions atteindre des millions de femmes de par le monde pour leur faire voir également qu'au Congo, il y a eu des femmes. Au moment où on parle de Jeanne d'Arc, qu'il y a eu des femmes au Congo aussi, des femmes courageuses. Peut-être qu'on ne connaît pas encore l'histoire, mais dans les jours à venir, l'histoire de Maman Mwilou sera enseignée à nos enfants et surtout à nos petites filles. La journée, c'est d'abord mettre en avant ses valeurs, toutes ses valeurs, que ce soit comme épouse, que ce soit comme mère, comment elle a réussi à concilier le combat, la lutte et sa vie de mère et d'épouse. Il faut les mettre en valeur, mais surtout la connaissance. Parce qu'on ne peut pas célébrer quelqu'un que l'on ne connaît pas. Moi, je ne regrette pas, mais j'ai appris Jeanne d'Arc à l'école. Mais j'aurais bien voulu qu'on m'apprenne Maman Mwilou à l'école. Parce que je me sens plus proche d'elle. C'est mon histoire, c'est mon ancêtre. J'aurais aimé que nos enfants, et j'aimerais que nos enfants, dès les bas âges, apprennent cela à l'école. Et ce n'est pas qu'une fête pour les Kimbanguis. Ça devrait être une fête pour toutes les femmes. C'est un exemple, c'est un modèle, c'est un repère. Ngai Maman Mwilou Luntadila kia wanganzita Marie pandi na États-Unis na botamia na Kinshasa donc na fin na États-Unis depuis 1980 kunande na sali moi d'études après na saki dialyse na sali théologie na sali pe éducation des enfants tofungulisi pe lingomba na biso ya église Kimbangiste kuna na États-Unis na Atlanta depuis 88. Bon, ati na mkola lelo to komi église Kimbangiste USA. Donc toza ko kola se ko kola to komi na bandi mebele ba wuti awa ba wuti ba mboka ya mususu neti Angola, Congo Brazza, pe ba place mususu ba Brésil, tout ça ba komi koya na États-Unis. Donc to komi ko sangana ko sanjola kolo na biso pe to panza sango monene ya Papa Simon Kimbangu. Donc Maman Mwilou kia wanga Marie azali d'abord moi c'est à Papa Simon Kimbangu ndenge nakala to bengaka prophète Simon Kimbangu. Donc yende aboti tata Kisolokele, tata dia Lungana, tata dia Ngenda. Donc na oyo nyonso asalaki tango Papa Simon Kimbangu akoti prison na ndenge atikalaki po bawo bazali kolanda Papa Simon Kimbangu na heure wana bango nyonso tu batindaki bango na bamboka ebele à peu près 37 000 familles mais ya atikalaki malgré pasi wana malgré séparation ya ye na mobali na ye na mwana na liboso Papa Kisolokele mais mama asalaki oyo nyonso mama fwa sala akomi mama ya biso nyonso tu asangisi bato nyonso tu awa na Congo Kinshasa surtout pote to continuer kosanjola tata Nzambe pe koyeba nani Papa Simon Kimbangu. Bon na makasi na ye na bolingo na ye na ndenge azalaki femme moko très héroïque et puis motema malamu alingaki te kombo ya mobali na ye kendeka ndenge wana zomona yango na salaki nyonso tu to continuer musala oyo mobali na ye atikaki ndenge babaka na sima ya na pembeni ya mobali mwasi ya malamu azalaka toujours alembaki te atikaki pe te acholaki pe te asilikaki te ayokaki mpe mawa te alobi papa akei malgré akei na monzoto akei pa mosusu me na molimo aza na biso. Donc il faut qu'on continue mission na ye to sala musala na ye ke liboso. Donc Papa Simon Kimbangu tango bakangi ye na colonie belge batindi na Lubumbashi kuna fani na prison 30 ans. Mais Maman Mwilou lokola ye asia asalaki libala na Papa Simon Kimbangu yeba na libala babaka liwande ko kabola bino pona ye alobaki ata ndenge nini akoki te ko kende kozwa mobali mususu o moto aye aluka ye ambinga kaka malgré mobali aza na prison mais lokola azalaki unique azalaki mama botosi mama bolingo abateli libala na ye ti na suka donc azalaki nete ke mobali aza te lokola ke na ye
tikaka nakenda nga na bana na ngai non lokola ye asa prêta serment epai ya nzambe ke kaka liwa ekokabola bango afandaki afandaki ti na suka asali oyo mwasi ya solo asalaka ayoki na ye te ke o nakende koluka o nakende kosenga o mawa o nini non yango tobengaka ye mama moko modèle papa Simoki mama afandaki mpenza na prison 30 ans nayebi te soki na lelo bamama mingi bakoka kofanda 30 ans sans ke babake nazwa mobali mosusu bien nini eza exception monene mpona mama Mwilu naza koincarne comme tel te po kombo apesi ngai ye moko abatise ngai ye moko bon naolanda exemple na ye naolobake eza mpenza devoir moko monene ya komema kombo wana il faut kozala mpenza na limemia il faut kozala mpenza na bolingo il faut kozala mpe kosala mosala mpe kopanza sango monene ya papa Simoki Mbangu donc yango na epai nazali na États-Unis nazosala nyonso ngai na elongo na bandeko mosusu to continuer mosala oyo mama Mwilu abandaki mpona papa Simoki Mbangu na kozala parfaite lokola ye te mais naza komeka parce que kombo na ye il faut kozala mpenza prudent il faut kosala ndenge ye asalaki il faut kolakisa bolingo ye azalaki nango donc ngai moyen nayebisa bino mpenza eza te me bato nde bakoyebisa bino ndenge ngai mama Mwilu naza kuna na États-Unis parce que nakoki komikumisa te bino bokoyebisa ngai soki nazosala ou bien nazosala bien te. Merci beaucoup pour exemple ya mama Mwilu aza exemplaire aza mama moko unique mama moko lukaka na ye te ke mbongo ou bien honneur ou bien nini ye azalaki wana mama moko très simple. Ok, mbote na bandeko nyonso bazali kotala biso pe bazali koyoka biso. Kombo na ngai Claudia Luntadila Nsimbalina nazali moko ya bana ya papa Luntadila Ndalazafwa oyo azalaki premier secrétaire général ya église kimbongiste pe na mama Jeanne Lukebao ye pe azalaki pasteur na lingomba na biso ya kimbongiste azalaki parmi bato ya liboso bazwaka bakarte na maboko ya mama Mwilu carte ya mondimi pe bamosusu bazalaki bakarte ya bapasteur. Bon mpona nga le 27 avril eza mokolo monene parce que yango elakisaka résilience donc bokasi ya bamama oyo mama Mwilu alakisaki biso parce que mama Mwilu azaki femme moko exemplaire pona biso ba mama pona biso ba chrétienne pona biso ba kimbongiste et puis pona ba mama nyonso ya mwindu parce que mama Mwilu malgré que mobali na ye papa Simoki Mbangu azalaki na prison pendant 30 ans elle se retrouvait na bana na emisatu ye moko et puis bazwaki ye mwana moko ya liboso na l'âge à 7 ans batindi musika na Mayombe et atikalaki wana malgré souffrance malgré ba calomnie malgré ndenge bataki malgré oppression pas ya ba belge a résistaki a salaki te ke nga natikali na bana kaka ngai moko mobali te mutako edenga ezali te surtout que ba belge ba pekisaki batu ba aider bango alors a résistaki batu mingi babandai ko ya batu mosusu bayaki wana bayeko senga eki makango po bapesa ye loka kolia mais mama Mwilu na kondima na ye na bolingo azalaki nango na papa Simoki Mbangu pe na foi na ye alobaki jamais nga na okweya yango nde tozwaka ye ko mama moko exemplaire likambo wana ya kotepatepa wana ndenge obengi yango na lingala elingi koloba te ke soki oza na pasi obanda kotepatepa okende kolukaluka o mobali boye non biso basi tozala mpe kaka na besoin ya mobali te mpo ose suffire il faut ozala na mayele il faut ozala na bwania il faut résister na batentation mbongo yango nde ebomaka makambo ebele yo mwasi surtout na mabele na biso ya Congo
nzambe apesa biso mabele oyo eza jardin d'Éden oyo baluka paradis terrestre. C'est ici le Congo eza paradis terrestre. Soki ozwi mbuma kaka ya lisango bwaki wana ekobota donc okufa nzala te. Oza na besoin mobali kaka te po okwa kolesa basi na bana na yo to milesa. Non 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 non. Oza na besoin ya mbongo te. Ba tomate obwaki ekobota oteki olesi bana. Oza peka na besoin olia ngombe te to soso te po ozala bien. Non. Ndunda eleki nyonso. Ba mango tolonaka eleki nyonso. Donc il suffit ozana o wana oyeba ko équilibrer repas ya bana na yo. Bozala bien, oza besoin mobali te, oza besoin tinda pe bana ya basi ba ke osa kindumba te po bolia na ndaku. Non. Tolanda exemple ya maman Mwilu. Elle avait pas besoin ya batata mususu ba ya po aller sabana ye. 30 ans de prison ya mobali. Mais azui makangu te. Nzambe nde azaki na ye. Azaki na kondima. Azaki na force o nzamba pesaki ye. Soko tse makanisi na yo nyonso, soko tse bolingo na yo nyonso na mobali na yo. Et puis olobi ke nzambe pesa ngai makasi na bokola bana na ngai pendant que mobali na ngai azali na ngai physiquement te okokoka. Okokoka même après 100 ans okokoka. Ba maman tozala résiliente. Donc toko sa makate ke soki mobali azano pembeni te okoki kobokola bana te. Nzambe azliki nyonso. Landa exemple ya mama Mwilu Kiawanga Nzitani. Bolongani ya papa Simon Kimbangu. Merci. Tozongi lisusu na kati ya plateau na biso spécial Maman Mwilu 2023 na yambeli bino baimboka pe lisusu bazali bongo ba chantre bazali ba chantre tozala chantre tozali na longi tozali pe na eucharistique ya lingi na loba mingi eucharistique. OK, d'accord. Catéchiste. OK, merci maman. Pe tozali lisusu na maman na biso musicienne pe maman Patricia salaka bongo théâtre kimbanguiste. Nini oyo bosimbi ndenge tolandi lisolo na maman Mwilu oyo afandaka bongo na États-Unis azali pe longi kuna na États-Unis azoko koba na musala nzambe na ndenge babengela ye sikawa nini oyo moko na moko lokola maman asimba pona tina église kimbanguiste. Ngai bon naza kimbanguiste depuis ma naissance. Esalamaki ndenge nini baboti baboti bazalaki déjà bakimbangiste baboti biso pe na kati ya Lingomba ti lelo tozali. OK. Tango bazobetela biso lisolo ya mama Mwilu c'est ngai. Tango mama azaki na zemi papa diangenda yebisi mama mwana oyo kobota kozala mwana mwasi wana échographie ezalaki te mais yebisi ke kobota mwana mwasi opesa ye kombo ya mama na ngai. Mais tango baboti ngai baye na ngai na mokoto mama bimo pita baye na ngala mokoto papa ya azwi ngai abi mama na ngai yo ya mbinga apesaki tata na biso condition bi mwana oyo bo encadrer bien ndenge mama na ngai azalaki mais soki a dérouté papa ngoyi yo kozwa problème na ngai. OK. Donc nazalaki mwana moko nazaki na tante ke na vanda nga moko boy donc so na vandi kanga mo tata ye mama pardon tambola malamu bado pesu kandate si na bana aussi likapeto tata na vanda ni ete na sina yo kama kamolobi na yebi umula kate sino tengala kokufa sino tengala ko etumbu papa simbanga opinion ngai mama Mwilu opinion ngai alors faut tambola malamu. Donc tata azalaki tout le temps avant d'otikela nga tante chaque fois zo rappeler nga kaka tambola malamu ndenge ndo yino atambolaki alors nga peta on ayi kokola na bino non mama Mwilu atambolaki bien tanga atambolaki bien azangaki eloko te parce que balobaka soki oza en communion na nzambe nyonso kosenga ye okozwa. Donc voilà nakomaki komeka parce que na mokili na bon mama Mwilu akokaki yango azalaki pe kana mokili azalaki mondaine kana nde biso toza donc nga pe na baki na komeka malgré ba tentation ba nini mais eza pasi tokoyaka pe des fois mais ermo ozongi obité mama Mwilu amekaki yango bongo nga te pona ni tomeka sikawa oyebi ndoi na yo auti koleka po ye mama Mwilu nda pesaka ye kombo. Oui, maman Mwilu na yebi histoire maman na ye abetaka histoire abetaka ngo maman Jeanne paix à son âme azalaka tant babala na panta dit la vandaka mingi pa maman Mwilu donc ye pe en tout cas aza vraiment exemplaire
mama wana vraiment aza exemplaire komona bizaleli na ye na lingomba bon na approche ye ebele te mais na mosika nde namonaka ye evandeli na bato en tout cas na banda komona ye azalaki mama malamu na bi vraiment ke mate ya mama mwilu asimbaki yango bobebisa nkombo oyo te nazongeli mama jane oseki makasi boye ndeni mama naseki makasi boye natondi na esengo ok ngai ntango nabalani na papa mobali na nga nde liso na bandaki kozela nazalaki na age ya 19 ans ok mobali na nga 22 ans ok toye tobalani bana ntango tosombi lopango na biso nasepelaki napesa parti moko 10 si 20 natongi chapelle c'est-à-dire natongi ndako ya moke ya nzambe tobandi kosambela nga na bana lokola sanctuaire nazwi mpe bato libanda baye kolanda tokomi bato mingi tosombi flite tosombi grosse caisse tofungoli lingomba kimbangiste na kati ya lopango na nga ok omoni ke musala mama mwilu asalaki na meki pe ko na meki pe na memana nango na meka kokotisa ngo na meka pe ko simba ngo na kotisa nango na lopango na nga soke ko simba kasi mama simbaki te mama esimbaki okay. Siko na bandi komona bapaya tango bazoya na ndaku mama babi mapamba te fu bazo eloko ya kolia mutu akoya na problème ya ayo poser au problème il faut résoudre ye soki papa azali te nyonso na nazaki kusala mama na memaki lingomba okay. Na mobali nanga aza diacre kimbangiste okay. Nga nazalaki tango na pesi yo papa ikati na pesi yo mbote okay. Na musala tosali na kati ya lingomba mama na memi musala neti ya mama mwilu baninga bayebi kameme likambo na zolo ba au sérieux na tonganda kwa nzambe na Kisangani okay. Après to sombi parcelle pona papa Simon Kimbangu 46-20 to pesa ngo pona église to na tongi chapelle na tibatol du kolo na kamati ndambo ya quartier na kaboli bato c'est-à-dire na zui musala na sengo munene komona musala ndenge mama memaki yango ngape na mekaki komema yango na meki pe ko lakisa ngo tina bana na ngate ba yeba te likambo to zui ezali munene c'est-à-dire mama musala mama mwilu apesi biso azali mama moko modèle ebongi bisu nyonso tolanda ata soko ozali kimbangiste te mama na lopango il faut yeba nano ekoyemba koyamba bapaya verre pesa mutu mai na verre après soki mutu akoti na kopo ya plastique ete mama soki mutu akomi biloko epola te lala te kende otala nani wana aluka nani o te yo kende papa mama boni okamati kito pesi biso epa na biso soki okomi fo basalelo prière oyambi papa mutu akomelinga osali prière osisi prière otune sango boni mama sango boni papa soki mai ezali okamati opesi c'est-à-dire likambo mama mwilu asalaki biso ba mama kimbangiste oya kosala ngo te azali na nyongo mama mwilu okay azali na nyongo mama mwilu aza exemplaire non bo biso moko ba kimbangiste te biso ba mama ya mokili mobimba ekobanda nanu na ndako après oui. Ya bongo to épargner biso. Sikoyo biso nyonso to mema likambango si mama mwila mama na biso nyonso. Okay. En tout cas mama na sepeli makasi na ndenge na ye kozwa malelo awa pona koyebisa te ngai na memaki musala wana. Okay. Ti mukolo lelo. Na lembi te ti lelo na zo mema ngo kaka. Na Kisangani na komi pe na zo mema. Okay. Na kati ya fruit na nga moko akendeki mission ya musala. Akepe afungoli église kimbangiste mwana muki akepe afungoli église abemi pe lingomba c'est-à-dire biso likambo papa Simon Kimbangu asaleli biso ezali côté spirituel ya ko sauver biso e kotindo na posa ya mabete yo mama otika mbali na yo otika bana na yo okende ko tepa libanda ozali ko luka nini lukana na ko sauver ame ya bana na yo na musala munene ozwi yango na kati ya ndaku po o sauver bana na likambo ya tata nzambe pe oyeba komema boyo bazali kolanda na likambo ya tata nzambe kitoko omema pe na ben connu parce que l'exemple tozwaka partout hein ezaka te fo moto aza ya lingomba wana kasi koyoka lisolo alobi te namoni parti wana eza malamu mingi natia yango na makambo na ngai mpo na bika mama Patricia tozongi epa na yo mwa commentaire na masolo bandeko bauti koloba. Pour Nangai, maman Mwilu a vraiment une femme exemplaire. Aza ba qualité belle, ndenge maman alobi, boyambi. Aza ka timide, abanda koloba mingi te ndenge na yoka. Abanda koloba mingi te, elle disait l'essentiel. OK. Koloba mingi c'est pas important. Koloba mingi c'est pas important. Il faut dire ce qui est essentiel. Il faut koloba eza essentiel. OK.
ayeba kosangisa batu nyonso bauta wapi ayeba kosangisa batu nyonso epuis kozwa bango na niveau moko oye ozala nani akoyamba atuni yo soko liaki te apesi yo biloko akolia même otamboli mingi soko bapesi yo eloko akolia quand même ekitisaka mwa motema mutu tout ça et puis azalaki mutu alingi kimia yango wana tosalaka effort tolobi te que toza parfaite ou bien on ne peut pas lui arriver même au talon mais tosalaka effort esika ozali na musala na quartier partout esika ozali en tout cas koluka ba problème te et kokuta yo na koswana non donc on fait en sorte que soko pe okuti batumi bale ba poser problème bazoswana oluki par tous les moyens kobongisa bavanda kimia. Okay. Donc on fait cet effort là bien que to repousse na été mais combat ya maman Mwilu sika to koyebe pa ina yo combat ya maman Mwilu po azalaki autorité spirituelle ya kimbanguiste et puis azalaki première dame oyo alakisaki mpifona ye po na kobana batu mosusu oyo anola biso na mutuna na biso. Maman Mwilu na libota na ye babota makipe bazalaki pe na bandeko azalaki malamu na bandeko na ye asangisaki baleki na ye azalaki mama ya malamu tangu pe aye kozwa baye kokutana na papa Simon Kimbangu babalani mama azalaki deja nzambe ataka likambo na mutu ndenge toyaka mutu na mutu azaka na destin na ye mama Mwilu aponamaki deja uta likolo ke akosala mission boye na se ya tango na yango wana ya bakutana na papa Simon Kimbangu baboti a continuer musala ti na ndenga ye kotika biso mama Mwilu azalaki mwasi moko alingaki komona moto asouffrir te ye azangaki mais kaka ya moki azalaki nango po na ye na bana mais akozwa ngo apesi mutu soki mutu aye kotala ye moto atamboli mingi apesi ye akolia a préféré ye azanga na bana mais apesa batu wana yango ne sengena biso pe ba mama to landa exemple wana parce que maman wana azalaki extraordinaire maman lelo bakabara na pasi soki eza moke ya okende na ndako na kolia ngana pesa ye siko la okende na ndako na lia lisusu yango wana esenge na biso ba mama to landa exemple ya mama Mwilu parce que mama wana azalaki mama moko ya ndenge mususu extraordinaire voilà azalaki pe na kondima mingi kondima makasi déterminé mobilisateur azali ko mobiliser makasi azali na mobilisation na kati na ye sika wa le 6 avril ba memi yango na mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi kasi na époque wana ba yebisaki asimba ngonga na 5h pour na asimba ngonga le 5 les 6 pour les 6 eza bongo na buto le 5 ayebisaki na buto ya le 5 asimba ngonga abeta ngonga 6h na 5h ya le 6 donc alamuki le 6 avril na 5h tango alamuki abeta ngonga sikoyo ngonga ngo lelo ezui bongo impact na kati ya mboka na biso nini yo koloba komba ya mwasi azali susu te 64 ans depuis atika biso kasi lelo yo mboka na biso Congo et reconnaître misala nyonso basalaki na mobile na. Merci maman avant na répondre eloko nalingi na sunga ba mama. OK. Nalingi na sunga ba mama na nzela nini makambo nyonso oyo kokomela biso ya pasi il faut tokende liboso na makambo ya Nzambe. Tozwi mwasi moko kombo na Suzanne na mokanda Daniel 13 obandi na 1 na 64 okokuta mwasi moko Suzanne na mwasi na Yoyakimi azalaki pe na ba problème azaki mwasi ya mokonzi ya roi ayebaki koyamba bapaya kasi atande azwaki bimekeli kasi azaki kaka kolele pa na Nzambe neti mama Mwilu ndenge atikalaki na musa soki pasi eyeli aleli papa Simon Kimbangu aye atuni mama lo nini arranger situation wana mama zwi kimia soki obandi omona ba tentation bandi koyelo kende na Psaume 3 tokozwa mokanda ya Psaume 3 tango moni makambo ezali koyelo makasi meka kolela ipa na tata Nzambe asunga yo na tangi na kombo ya tata mona pe Molimo Santo losambo na tongo otango ya minyoko mokonzi batu baike bazali konyokolo ngai batu ebele bazali kolukela ngai makambo batu mingi bazali kotongo ngai balobi Nzambe waye akobikisa ye te kasi yo mokonzi ozali nguba okobatela ngai yo lokumu la ngai
okopesa ngai mpiko nabeleli mokonzi na ngomba makasi na mongongo makasi uto ngomba ya ye esantu akondimela ngai ngai nakei kolala pe pongi ekangi ngai nalongwi opongi mokonzi azali kobatela ngai ata batu ebele bayini ngai nabangi bango te e mokonzi telema yo nzambe wa ngai bikisa ngai batela ngai beta banguna bangai baso olitama mpe buka batu babe minu libiki liuti epai ya mokonzi yo moto okobenisaka batu ya ekolo ya yo tango moni makambo ebandi koyela yo ifo lelepa na tata nzambe toye kozwa lisusu Psaume 35 na 35 lisusu na 35 soki bato balingi bakoma yango bakotanga yango soki olobi totanga totangi te wana opesi kaka obakisila ozwi Psaume 35 obandi na 1 tina 10 okay. Ok, lisusu kozwa Psaume 83 otangi yango tango yo ozotanga banzembo wana okomona nzambe akolongisa yo ata bato bayelaki yo na nzela ibele mpo bakwesa na mission yo ozwi ya tata nzambe tango bandi kolela na mokanda ya Psaume okolonga neti na mokanda ya Daniel 13 ndenge mama Suzana azwaki komekama na kati ya ndako na ye basali na ndako na ye bakati ya makambo bayaki koluka po batambola na ye mama Suzana alobaki nakoki koyokisa mobali na nga soni te biso pe tosala ndenge wana lokola mama Mwilu ayokisaki mobali na ye soni te atikalaki na bana ata tatasio eyaki mama Mwilu alengaki mokolo ata moko te abatelaki dignité na ye pe dignité ya mobali na ye na mosala na ye na bana na ye lelo oyo bana na ye baza na esengo po bana baza na esengo aboti bingambe mibali ngai Mwilu naboti bingambe mibali lelo bingambe mibali wana nde basimbi eklesia lelo mama Patricia Malobomboka wayo tokomi kokoma na suka bokosalela biso mwa loyembo kasi pesa biso mwa likanisi na yo nini bayimboka basimba bamama basimba bapapa pe basimba po ezali mpe na bapapa mosusu mwasi ali na makanisi ya malamu kasi ye azali koakompagne makanisi ya mwasi te misube epai libanda et tout ça tokoloba kaka te mama Mwilu eza mpe na bapapa mosusu badopte ata ezaleli ya mama Mwilu batia mpe bandako na bango kimia. Merci pona liloba oyo na kosenga na bamaman d'abord puisque maman mobali akozala aza ndenge nini me maman ndako tempere ye alors bamaman oyo na kosenga bino tozala d'abord soutien mpona mibali na biso soki omoni ke mobali na oyo aza mutu likolo iki aza alingi amema Kinshasa nyonso na mutu solution kozwa eza kaka mabondeli ivi na ivi mabondeli kaka mabondeli ozo soutenir mobali na ozo sambela pona ye nzambe aza suka ye achangeaka mutu ata so azaki ndenge nini akomi mutu malamu et puis batata bomeka te bosala en sorte que cohésion ezala na bacouple na bino oyo bokenda koluka libanda eza spécial te par rapport au eza déjà na kati bato mosusu bakoyebisa yo que c'est la même chose. Alors au lieu de dépenser bambongo bali mwasi bovanda kimia bokolisa bana na kimia tala babalabala na biso ndenge tondi na bashege tondi na bakuluna pona nini pona ba couple ba foyer o eza na ba turbulence et tout ça soko ozui olobi mbona ke kobala obali bobandi kobota sala en sorte que zwango lokola mission na yo sala en sorte que obimisa bana wana bazala lelo ba responsable ndenge mama Mwilu abateli likambo ya mobali na eti na suka lelo ayebani mokili mobimba na période wana zaki une femme négligée bazonyokola emetala lelo ndenge kombo na etamboli mokili mobimba e bana na ye progéniture na ye bazosepela nango ezosala bango fierté ezosala bango honneur wana azwi bandoi mokili mobimba tout ça puis pourquoi puisque elle a tenu à tenir bon ti na suka lelo pe azali na moko ya ndoi na ye na kati ya parlement Christelle Vwanga honorable donc beaucoup de
makambo ya kitoko ezala bongo kasi tokomi kokenda suka tokoloba ete ofandaka na hero oyebaka te ofandaka na héroïne ok ofandaka na hero oyebaka te ofandaka na héroïne oyebaka te likambo ezali kokende bongo malembe tala ntina tobongiselaki bino émission oyo mpona kobeta sete na bamama mpo biso tozali chaîne du développement mama mwilu mama na bana alleluya alleluya mama mwilu mama na bana alleluya alleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye alleluya mama mwilu mama na bana oh, yembela ye kumisa ye alleluya mama mwilu mama na bana alleluya alleluya mama mwilu mama na bana alleluya alleluya mama mwilu oh, mama na bana oh, yembela ye kumisa ye alleluya mama mwilu